Non répondre. Non répondre. Non répondre. Bobo mano kaebi, bobo mano kaebi, bobo mano kaebi. Na le kechu, na le kechu, na le kechu. Suraïbi. Et si kazaya oyo kanga na oloba. Et si kazaya oyo kanga na oloba. Et si kazaya oyo kanga na oloba. Ngana diana tozala bon terme, botala émission. Bato bazala vraiment honnête. Nzamba likola za juste et juste. Diana, tosala ku émission ngana tozala tournage na nga. Na peut-être que bana pe de la vidéo moni ata mwana. OK utala ba. Si ça m'a le bon la télévision parce que c'est le que choqué. Mais on a le basam ce qui peut-être oyeba quitté yeba ngapé. Ngapo na nsenga caméra à la place na biso to bandoro. Et à la lié mon côté biso to banda ko sala ka ba. Biso to no rendre ba compte na biso ti. Na ki théâtre na yeba ete na kuta mangamba minene na kati. Na ki théâtre na yeba ete na kuta mangamba minene na kati. Mabe vraiment ezala, mabe ezala po ce to bito la nyonso ozanga la muto solisa. Na théâtre qui sezara na ngoti. Na théâtre qui sezara na ngoti. Na théâtre qui sezara na ngoti. Théâtre qui sezara na ngoku tuté. Ezaka nde musala et kelende liboso c'est tout. Qui sezanga bato ba ki standima na banga na ndima na bangote. Monde rankine ya passe. Monde rankine ya passe. Monde rankine ya passe. Matanga Diana Erebimi. Nayebi ke bino bokaka ba soupçon et tombwama. Nazala ki bien te. Diana Kofi mami sa nga vraiment ilo non singa na ba comédien bande kuna nga bolingo. Omoni bolingo ezwa place nene. Ce mutu na bolingo alingi ndeko na e po sale mabeza passe. Mais na boya ko ya jour ya nini oyo. Jour ya corps ebim sorti parce que ba caméraman bazala ki tellement belé na mona ki ne ba no créer Gabi na ba problème. Ba côté ya Gabi na ba problème, ya Gabi yope bo tandis que Liwan Zambe muta permettre ngo. Parce que Nathalie pe le ronto bo mana na mona ngote. Mais bo mana na bi. Mais to bo mana ka mais pona ilote. Oyo bo mande kono na TV tandis que ndeko na za pembeni okobenge pe na téléphone oyebisi pe makambo. Merci beaucoup abonné na bisotu ya Nushka TV officiel. Merci beaucoup abonné na bisotu ya Toyo Kanabalobi deux chaînes wana place pour reçoit Kovodor, place pour reçoit Makambo Kitoko, place pour reçoit information, il y a vrai hein il y a le kutate. Talaka na Nushka TV bozora déjà bien. Abonné na Toyo Kana. C'est que ba problème tout. Natoyo kana ezala radio tout. Merci beaucoup na famille Libota Belleville Candy la patronne na le barama badimama conseiller Rémi Kovodor Belleville la patronne na pesi mbote na pesi mbote na bas sponsor unique la lobby à te Maradona Miss Motema na nous Miss en tout cas wana penda sponsor unique ya Rémi Kovodor Maradona Miss Motema na nous Miss en tout cas la pesi mbote la pesi mbote na na Jogo Saddam balobi Jogo Saddam boss abeda na États-Unis mobimba wana mutakobo ya yo azate boss Saddam na États-Unis ko babena ka bedashu pembe na monde ba Ken Mosengo papa social l'homme Mercedes na États-Unis d'Amérique na moni ba Imani Mambo pesa makambo za makambo so pesite na moni ba Valdi Orish balobi moi mobali mon États-Unis alata ka ba or alata ba or na pesi mbote na ngala batutu bolinga Rémi Kovodor bana miki ba bébé ba yaya en tout cas Kovodor musala kaka to ba keza moi ba mama na moi maman Kovodor pena na zo la sabolingo na ngepa ba mama ndemba sala biso poto zala ba mama poto bino bozo maputa te po bino ne uza mwana bino il faut to pesa bino valeur wana il faut to sola na bino il faut to iya na se ya makolo na bino to la sabolingo wana nyoso tu na pesi ba mama nyoso tu ya poto mbote na pesi ba mama tu ya Lubumbashi en tout cas tous les pays tu la na Rémi Kovodor o itanga bi ba mama po eza mwana bino na pesi bino mbote na pesi mbote na batutu ba bébé wa miki babenga Rémi Kovodor en tout cas na linga bino mingi na plateau nanga na moi so na luka ipe mingi poto solo la maki marane be émission na mona ki pa lo barate bona ebité senonga na mona ga lo barate po ki marane be émission mais lelo nzambe ka ndinga salara babi na journée mo ya ba mama Kovodor o reçoit na oyi en tout cas na zuye to solo la webe émission za nango polémique te webe émission za ki to solo li ba message na bino bolobaka ki Kovodor na mutu intel po avala yamba mutu na lobaka ki na yamba mutu na Kovodor tune ba mona na raté ndenge nini musala zo ki ndenge nini en tout cas awa to tonga raté awa
et les carnets on est nga chocoté mais awande tolo bagande makamba bosolo po balobi 2022 totambola bien tous en a pas problème à batute Christian a vimbisa plateau hein balobi nouveau marié kala mingi tozo comme marié Christian vimbisa sur plateau bon invité nanga mami Sachama o batutu balingaka na yebiki na banda ko bogangi bobi moi mosanga kenda wapi azaka na Dubai au Chine o boyeba ki nzamba Chine mais babi bakanga ntina to yebite amona na raté pour nani mais na banzonzi to mona kai mais na boy to mona ki na pasi bonjour bonjour Kovoda boni bien ya eu leki mikolo ebele ah nazananga to mona na kana banzonzi OK boy boni mais na boy ko mona na mo pasi poni bon ah tout le monde a un musala à part musala pour éviter miko zalaka pour éviter ba problème dans sens wana et puis mutunyo so comme très occupé par rapport à tout zalaka avant qui est le mouvement muno so comme la occupation na ye yango peut-être comme ça la moment musala to monana neti yo pe comme on les passe donc occupation na occupation ah dans la mito so ba luki libana ba mono to travail. Merci beaucoup. En tout cas, la première photo est bonne à Nushka TV. Na invité l'on y au Koloba. Abonné na biso tout na invité passé PND ba moni na 2022 na invité 2022 de quitter l'émission pour les première émission. Non. C'est que les première 2022 dans l'équipe émission. C'est le premier to yamba yo na 2022 ba maman ba otala on ba papa quand plus pe moi na bino ba maman. En tout cas, merci beaucoup na Nushka TV, famille Libota. Et on famille Libota. On va soutenir vraiment Rémi Kovodor. En tout cas, merci Nabino Lelo pour permettre que Yambanga na les canaux émission Oyo. En tout cas, na sepeli de ma part aussi, Naza na Sengo, il y a ko assister na émission de Konanga parce qu'il est mon frère que j'aime beaucoup. Rémi Kovodor, donc plaisir et belé. Puis, et sa première émission en 2022. Depuis le côté 2022, donc Baliboso to sola na bino balandina biso puis fanatique na ngai. Merci beaucoup balandina biso. En tout cas, tout si balabiso ba vers na biso. Wow, c'est joli hein. Na plus be sengo to kotonga pe mwandambo. Nga na craquer na verre, en tout cas kabelaka onake nango. Nzambe na ye o pe cadeau ya mama poto na tanga komba binanga Kovodo ko tanga te. Musala nde yango. Na musala to ozwela yango ba cadeau. Na musala na kosi Christian. Ba cadeau to ozwela na musala te. Na bike Maradona misi wana déjà yoki zuwa. Ya lo baka yo zuya bongai. Oh wow. Abi toza biso na invité nanga c'est que ngai fona servir. Oh oui, c'est full na full. Full changer ngatela nga Olexi full. Olexi yango wana yo mozwa. Avec ici qui taka. Donc photo mbele zela. C'est bon. Balobi. C'est du champagne. Tout solo la nandeko. En tout cas, Kovodo est à Sengo, babiza moi maman, il faut tout se payer ça maman. Et Sengo na pesa ra bien. Ozana ba maman, ozo se payer na bango. Même si c'est non parcours moi muké. Et bien là, les cas de l'émission, on peut ça déjà au Banda, Bruna Boy. Ah, ils ont première fois à nous sur TV. Habité. Combien ça mon parcours non ok? Oui, parcours dans les équipes vraiment moulaï, surtout pour la carrière nanga. Ils ont vraiment moulaï na uta nanga nandaku. Na vande ko linga ko sa théâtre na vande hôtel ba série wana to vande hôtel la président Ilombe, vous ba président Cass et puis na hôtel la groupe avant de ta groupe Elombe dans la groupe place bali parti bazalaka Salongo groupe Salongo merci na bando lingali parti makasi en tout cas la équipe fan na numéro 0 na bande ko lingi makasi ko soka zo jouer dans do linga ngape na ko malukwa ye
surtout nde banda osala babiloni so asali basuki na ya lalisi donc nga vraiment nazaki babisalela lokwa ye donc na banda kolanda ye donc apesa nga elengi wana nga vraiment nazongo kaka na façon na ye banda kojouer nde apesa nga elengi wana na banda koloba ngo ke nga pe un jour na kosala lokwa ye occasion ko se permettre nde nayaki kuta na président Kas wana sali groupe na ye longo pas président Lombe asali groupe na ye nde abande kozwa bato azali na connaissance ni mo fi moko rit ba yebanaki nde rit wana tozaki ni avenir moko tellement na bando betele ba masolo na linga président Kas nda joua kapé et tout sali kutu groupe na ye na ko accompagner kuna est-ce que kolinga kozwa nga na sala théâtre te na ibelo te abinanga kuna e pendaka oza na courage na so za courageuse oyebi no ko s'exprimer o ka bato sonité o sala nde to yako keneska bano répéter na ba côté ba si période na lemba na kuta mamilo na saluer en passant na kuti Mike la Duchesse salutation na kuti Bobo Manoka na kuti Sam Katokolo na kuti no ba mimika be ba ki aprenga baka bongo nyonso ba aprenga donc bato na kuta Malou na kuta en tout cas bazo répéter na ba Gisèle bazo répéter ce qu'on fallait kasa jouer na fimo boloko aza copine na e fia nazo kokate ce qu'on a ce qu'on a ressenti le quoi fia na munokone koma yanga est-ce qu'on a vane no ba kotinga te ba tsenga ka côté to va na copine to tala bon ce qu'on a musika et non sa copine nga binzambe na ngai iluka pete bozo kokoloba te iluka pete boy iluka za pete bozo kokoloba te maman copine nga yo zelaka yo saka na place ande lengi sa makolo pour va na kiti yango zolo babo desiko même mon président Kasa talinga makilete nga tsa era talinga ebisinga okosa onze motema langa kende ko yebise ke mwana nazo luka sala atalinga bi okyo mekango pour ameke ba fie belé ba okokate nga siko na bi oui na telema ba mabi lo présente na telema en tout cas na salle de na salle théâtre nde na joua babi courage na fi azui tandis que na fi mon na un peu timide na loba vraiment mingi te courage na zwaka ko remi na loba na joua kitoko président babetelanga maboko bakotisanga sana sala CV. Le même jour nazaki na kotenga na kati ya groupe ya président Kas et puis après lobi nango bakomo lantsanga ba séance ba répétition na ye basko ko kotala do na tala kaboete na tikarata aronga machine à dactylo ko sat ba pesinga ka parole babi jouer Kase maman banda Kasa no zanga na kata no kata ti babi nanga bachenga bachenga ba fininga mana machine boy ba démarrer nga ba no kata kati bon ba kata na loba maloba nyonso na yebi siko ye malgré na yeba kité ba comprendre mais malobo na bimisaki ye présent mon que c'est important parce que na yebi te mais naza déjà maloba nanga mo va ya pianga donc c'est que non ça lango bien des salaires qui na yokota théâtre na zaki la bienvenue na kuta ba frère nanga ba yambanga na bolingo nyonso tino matuza pe na kutara parce que na moment na ipa zaki moi chef kuna azaki chef ande ko conduire pour la répétition donc lelo ti na mande ko continuer pas Kas et yo sala ke Kas ya voyager Kas era voyager wana avant que ta voyager ki kokoma na nzonzingi c'est la partie déjà tant et pas Kas nzonzingi fongama ki ba moko oui nzonzingi fongama ki po Diane na paix à son âme Diana Makila te ko changer place endroit to za ki liboso yepe akoma ko ya ko assister biso pas comme kokota ba répétition mais azaki vraiment na kati mingi te mais bande koya parce que azaki na ba relation na Duchesse ba yebanaka donc ba so la bien na ma betene que frère na sœur ko bazaba na côté moko bazaba na côté moko ya pas moni Duchesse ça va y pas comment ya ba comment peut ko travailler et ça li peut que ngani peut to ko yebana to ko peut ko temps parce que y déjà abana ko tourner pas major zolozolo. Parce que ça les filles maman fait ba jouer ba film faut ba danseuse ezala qui Maisha Park ba sey wana ba papa Dudu ngafura baza ba kufina mte alende siko Diane avec ya ibisinga non mamisa ba major duka ba film ya pembe ba tout ça la ba fina soko linga eza ba tableau robina so ebobina
nga tema pe nzunjo lekenga basanga bina ko kende kaka na pota na kareza ndeni o ba film ali kinda ba poto nga ke poto ba futa nga o ba futa o poto ndo sa musala ofeli to futa mana biso te mena o sala ka loko na lingaka na lingaka ngo no sala ka par amour nde na ekipe ko kende sko premier film na nga na salaka et pas major yango wana ya les jours les plus beaux to binda kana ba meta bomba le somo femme ba tuna soki na nini ezaka eto après te ko sa mususu maisha park na ba défait pululu film on peut te etala mara tellement makasi bato ba kende ba poto bazozonga bazo refouler bato en tout cas ndé ça la pena ko kota quotidien nzonzing ba na quotidien nzonzing et puis président na biso pe ça la ke bokilo na e a comme pe ko produire ye tout ça ba filmer était comme à Londres kuna donc na comme vraiment ko kota mais na yebana ki vraiment té mais moi moko nit na nzela na kin succès de salenga ko kate remina le kana nzela ba tunyoso mami ça ye wana en tout cas na mona ke na comme le monde mususu bon nzamba sunga qui négocie toujours maîtrise tilelo naza ko demeurer toujours na msala nga malgré tout travail sous to bando travailler avant te parce que liboso to na ba groupe to ya répétition mais répétition na kenda te et comment ka se muninga mo kanisi ya bengi o jouer oh wana ndinga groupe ya ndinga nzunzi non na lelo nde koma lelo naza na groupe te na répétera te to wara tournage OK mais tant que le bon oui comment moko ba tu so bina kala nso comment ma caractère nso ba bengo na nzonzing bo mono yete fauché ya ba tu so ba comment obanga non ezaka question fauché te pour na éviter sur na faucha nani na éviter mais tellement bon ba tu ba bimi pe belé ezaka obligé te bazwanga o amonika ko zwanga zi o pe na moni mami celui qui bosara be succès makasi bokanga ka oui surtout équipe mon bozana ngwana ouais ya bo manuka bo bozala no sentir que boya ka pena ba moto na bino pe avakunda ya makasi vraiment ya makasi et la relation ya yona ba collègue non ndeni très bien Bobo Manuka c'est mon frère Dichesse sura e poto ayekin pardon ça fait toi déjà tozala kinaye bozane lobby na plateau na zanaye ah d'accord Dichesse tozala kinaye pe dernièrement awa Sam Kutu tozala na biso Sam alelaki ah bon na plateau na nga a lobby ni Christian na kosi mam na lobby Sam alele tangi ki bato ba koya matanga na ete mais surtout tanga komi na komba mamisa abi mamisa te abengi ngai penda moi ki to ebe ko benga ki oui c'est mon frère lobi Sam abi na regretter makasi ouais na émission abi mamisa pena ndimi te ke mamisa komona na matanga na biso te non ngaze na matanga ngaze na matanga za matanga mibalela ndani bon omoni na okaki sangoni na benga ki pona consoler na luka na benga ki vraiment na ebisi nzamba na contrôle eza nzela mutu nyonso soit fort n'encourager peut-être kende kunanga maman kufaki na zalaki na kendaki maman kufaki na kendaki ezaki le même jour au nani soit matanga macha ko bimaka maman macha le même jour macha kufaka te jour ya matanga bango tozaka no kuna après corps ni nango kendaka après jour corps ya maman bango ezobima jour maman macha kufi to longwe na cinquantaine to rapidité ce qu'on a to ye to kuti corps eseke ya maman naza to uti ya maisha kokuna to kuti corps ekei siko pona petit frère na yeba kutu pete tellement naza na groupe mobo ya les érudits ya biso ba na casse to zana kati nde na yo mona bato ba chifu to ngabi ona petit frère Sam parce que maman kufaka lela makasi encourager mon frère encourager nga nazaki na matanga na kufeli 3 personnes na famille na kufeli na kufela grand frère nanga na kufeli grande sœur na kufela ki mwana ya grande sœur en tout cas ba moment nyonso makambo tu le ka ya ba samba ni nazaki na matanga et tu vas profiter pe zape na ba boni msupe ba bengaki na moment on peut ka ki na ba bina matanga diano mona na kite mais azaki meilleur ami na yo comment yo mona nité na matanga en tout cas ebetaki bato mabako en tout cas babone nyo surtout ya Nushka TV ba c'est on peut sauter bien no benga trop ça l'émission pour ba fano balanda biso en tout cas ba tumsusu ba yeba ndenge to lobeli boyo ko mona songi te et ça bien surtout tout ni ba Sam awa pour ça malekana ki na Nushka TV
na plateau kaka place mère avandi place ça mazalaki alelaki atangi bakomba batutu mabiba misa pena monani te swinga inde konanga pena mutu olala mutalobaki apende mo pe bobengaki mendeni mamisa en tout cas tu as ba polémique sur côté ba chaîne. Je suis désolé mon frère. Désolé vraiment. Mamisa ndeni amona na matanga ya Diane te bazaki ba camarade ya batuku ba beaucoup mais na minemi yango epusai ke oyate. En tout cas babonné marambo son lobi na kosi bota na commentaire. En tout cas faut na répondre parce que non on a répondu à té. Non répondre. Elle était mon amie. Azaki collègue nanga. À chaque fois on ça là film mais on bengi mutaliboso tout travailler parce que nabi musika to utaki si to comment mais gato banda okanga mavuma te comme ba mi to za chaque jour mais na yebi ke tango to zalaka na ba les érudits to zalaka pe na ba diana za muninga na nga to zalaka et puis na yebi ka zalaka yango mona suna zini susu cop moyo ça la film na banda bengi mutaliboso bobo banoka yebi to kuta na biso ensemble na benga bana papa langa bango ne bazaki na bando privilégié bango matanga diana rebimi na yebi ke bino bokaka ba soupçon et tombwama nazalaki bien te hey diana kofi mami sa ba komosa ba émission mami sa bango pona bino en tout cas batu balobaka makamba e ba te biso mo ba les concerner niveau to souffraka nga siko na koka ko répondre te na moment likambo zo ko s'enflammer na boya ki na nga pe caméra zwanga pour batu mususu ba interpréter ba finga nazar na kozala blessé parce que ba ndeto leka na ba site na ba site ya batu oh ba famille na biso batalaka toza na bana batalaka moi na biso ko mona makam oh elekelié parce que moi na nga kota YouTube et puis moi na nga s'abonner na ba site maman na lekaka tout ça na ça il faut s'abonner au partager na bande ko nga bazali bana mboka batala sikoyo nazala ki abati na niveau mo na ebité parce que na mando sola na le kechu sura ibi le kechu ando benga mami sa te vanda na kenda na ndaku mais na boya ko ya jour ya nini oyo jour ya corps ebim parce que ba cameraman bazala ki tellement belé na mona ki ne bando créer gabi na ba problème ba côté ya gabi na ba problème ya gabi yope bo tandis que liwan zambe muta permettre ngo tinga na to vandi tozo pema biso to abatu malamu koleka muto akufite mais ezaka grâce ngolo espèce ameli biso tous à l'envie parce que toi na nguya te de to lala ki na buto lelo poto la mkatongo to kufaki Remi to kufaki na biso to kufaki ti to la mkana tongo bo ezaka ngolo nzambe po muto akufa nzambe muta permettre ngo peut-être mutu na zui mwana na nga pema na zui mwana na nga pema tant de souffrances, tant de problèmes dans une mois na paiement. Ngana diana tozala à bon terme botala émission. Bato bazala vraiment honnête. Nzamba likola za juste et juste. Diana tosala ku émission ngana tozala tournage na nga. Diana ku tabiengo ezaka nini yango bino bato boloba yemo kutu. Esika zaya oyoka ngana oloba. Yemo ku tabiengo ezala nini yango. Pour nous on créer les bateaux à conflit. So muta lobelo mususu bango bake babalusi basalelo mususu. Remina biso nga banga kana nga na kukaka te so bazui likamno na internet ko lala te. Oko neti nga na lala te ben somni o le kalibumu otalika kuna babengi balobi no boete na biso tala ka muta kufi ba bambelo likambo ozali concert no koka jamais. Siko yeba biso ba artiste et sika matanga et sika caméra télémaka atobi obata bana sa kit. Là, je vous dis la vérité, jour il a sorti na yati. Na yati parce que nazaki déjà bien te. Le le lande konanga, nazo lele na ba problème et boti, batu ba sabe miso yema misa mama na ba commentaire batu ko finga. Bonjour Benata. Na ebite na miso batu on se ba olam kasu kanda ba finga ngali sus donc nzambe ka ande mta ayebi via mutu ngai muta yebi vina nga ko le kanzamba zate. Mais to souhaitera malheur a muninga te za mabe. Nga jamais donc ko imaginer liwa diane salanga pasi natala bana ne mukolo bali na kufa ngana émission to salama émission ne salama ki e avec mission na salama na le kechu ngana za na voyage ya benga nga yebsanga papa mwana nga kufi mamisa boy nga bitika boy papa mwana jeune fille na kufa ka benga nga nana kini te RP na ye na benga ka to vana na terrasse ande kunanga na bandal
ata na bamatanga pululu natambola kana ya kota na mutuka toke tokota mutuka ti makambo ane bima to sala ku émission ngana ye to sala émission poto démentir eloko wana mais batu baboyi na bango ngo na biso mo bagana avant de faire ta kufa ye moko alobi yango zani nango émission to sala émission na bosa likomba site yango ashi soki ndi nango émission leka HD soki ndi nango wana émission leka wana HD Vision so ba beti émission mami sabo bomona to la la cause en plein tournage ba yoza mission tournage na nga to za na Diana bien ezaka nini yango donc pour na redémentir bo tika biloko wana biso to za biso bieto na problème te mais ka ba moni muninga kufi bozang sanga na moyo kelela muninga na ngana moni ata mbala suka bozang sanga moya na ela muninga na photo na pasi donc na banga kokuta na caméra les quechua ibi abenga mille fois en faire comprendre les quechua bité wana raison ngam na lele na silence pour mokili mona ngaite na poso la sabata mokilité parce que kati na nganza mbinda yebi muta mokila ko mutu musoko na apparence mona mawaleli na TV boyo kele mawa mais kati na za mutu mabe donc on a baki non na éviter qui na za sont encore plus blessé on nous en a raison en tout cas mais pour na sam vraiment pour na no sebino na ocho kufela 3 bato makasi na 2022 na kufeli na 2021 na kufeli 2 personnes mais toi on peut bomba répéter biso si ko ngai sango mo litan yo kufeli kovodor na ebité pour kovodor en tout cas na melarana batutu na liara na batutu mami ça déjà tout ça bandeko tant to ba troisième famille les loso dans likambu biso to ya to kozwa image to lekisi abwe ça la bien na popo makamsusu wana ndeti exipéchant en tout cas mes condoléances na yeba quitter hein na yeba quitter en tout cas wana pena black ya moindo babi auto kufela oncle na babi avanda pena ndako moko oh là là na surtout la richesse pour monde la richesse doit ça na okamwa en tout cas mes condoléances pena et ça la moi bien mes condoléances à toi Black Lives donc ngape na yebite lokwa na yebi na olekana ndako ngana olekana ndako ça bien tout peut m'inviter na biso à cause de moi la bino maman tozong c'est 5 on a biso et c'est nga qui devoir on a kovodo on a lobela en tout cas kovodo alongi ngana boya oleka be mission boya qui moi ba maman te moi ba maman na yebi ki yo koto ba couleur Ivan Laka wow na yebi na zo faire vraiment moi ba maman wow ta dande salanga na tungino mo libaya na nga ya buka mapeka ya liputa moko ya bwaka ya bwaka bana na nzoto en tout cas ekosalo déjà bien oui. En tout cas bino bato oyo toza ba rendez-vous to ko sa ba rendez-vous na biso pour les 8 mars ya kala mingi te en tout cas na la sarabino ki na bolingo ndena yambaka ba comédien ndenge pe naza obligé pe ke lelo oyo pe na ko vanda pe na kepa mama Diana jeune fille Diana Tikazali pour bazar to en fait bazar tant to kena ko sala ba surprise ba gâteau to kenda po to liana bana to sekana bana pour moi image wana ça nini elongaka bango ki bandeko ba camarade maman bazali na peut-être que bana pe de la déjà moni ata mwana oki utala ba namte to bi ko kende kaka yango eta ko vodo ba okende parce que nazali déjà na programme ce qu'on dans lingande au sama mnanga na caméra te nazali dans na programme na kende po na nana je ne ba problème ba matanga o ilandana ki en tout cas même atati sikoni na zabwe ezaka makasi nzambe en tout cas te za mo parce que bungsa ya deux personnes bala moko ya waza ya na liboso ya na psa liboso ene de la famille na biso ya liboso na minto totkali nga la grande sœur nanga na moko donc biso misaki ya biso moi faki oh tu kufa ana mois de janvier kaka na matanga sur mois de janvier na mois de janvier na matanga donc ba matangi l'année na ba décembre do ba matanga vraiment sam na assista ki nga na salle forme na kokaité c'est normal mais déjà au bengi muninga au fortifier ça déjà assistance au moni mutu mususu pe à cause peut-être on a besoin d'assister aux amis peu sous crédit à ça peut-être de loin nga la mona ki naza na mais ngapi na passe tamina benga ta na téléphone na courage mais comme qui ndé to zalaka vraiment ndé to zalaka liboso to zala bongo te mais ti le sti sama lo bango na télévision parce que c'est le que choqué mais nga na lo basam so qui peut-être oyeba kité yeba ngapi na ba problème nga po nga na senga caméra à la place na biso to bandoko ezala lié moko to biso to banda ko sala ka ba baloba nini hein tellement kim
eza place oyo biso tono rendre bacompte na biso te torandaka bacompte na biso te. Je suis ta sœur naza ndeko no place touti na bamoma difficile tozalaki ensemble soki naza na badefo benganga yebisanga ndeko nanga lo osali na sepe nango te nga nabenga bobo yo bobo nabengaki na telefone mpo na okela nga na émission te naki eloba soki nabengaki ndeko nanga donc fo totraitaka manga bafamille na ndako. Donc caméra ezaka vraiment lié au te parce que yo loba bo mutu muso kovanda ya zaka mwa maba assistant bato te mais na assistant bato mais nga na zaka vraiment ko loba na randaka ba compte na bato na nga na caméra te. Donc ezaka vraiment bien te. Ezaka bien te. Merci beaucoup en tout cas ezaka bien te. Ba maman tout famille libota boyebi ko vodo émission autour de la polémique te mais to solo la eta ki ba la famille eta ki ko vodo avandika boyende kona moi ça ekotala en tout cas photo solo la to seka tout na ba famille to po to mona na kala na mbona wanzo ndiki tango kota ki par rapport moi buso baneza kana kati no banga ite oye balinga ki ye kuna bobo na erna ki théâtre na yeba ite na kuta mangamba minene na kati. OK na yeba ite na yaki ko na yeba ilo mona luyenge so erna yo kotango et puis na koti suna nzoni na mo vivre ba réalité na kutaki nga pona nga edaki nga peka na yeba ninga vivre. OK na comprendre que na vie partout place to so kini makambo eza ata na bureau makambo eza ata na ndako wo bovandi na bato ba kambo eza na lia musala pe makambo eza donc faut yonde ce ko ozala oyeba ndenge ni o longola mabe otika na malamu na ko éviter yango na yango éviter na yo mabe vraiment ezala ezala po so to bito landa nyonso ozanga la muto solisa. Est-ce que vous comprenez que bien la guerre est là? Bon. Au bateau, il va se faire la bourse à la guerre, mais mais le lobby beaucoup moins qui est dans le bois. La guerre, c'est comment bateau ne va pas créer les bisous. Atalika oyo boy na bateau balandara biso peut-être bateau batambola na bateau ni ozala na mo bateau no mo tambola na bango. Parce que bango bango pe ba bakisa makam. Pourquoi que na moni kuninga no mo lobaki lo mo ya ki abongisa on a sens na pesa ngo forme ya zo memelo monike lobi na nga rande bandi eza pe bateau balandaka biso nde baela so ba problème. OK et puis maintenant ba mauvais conseiller pour ça dans la conseiller malamu au sabuzo bate ba mauvais conseiller puis otali alobaki boy po yo sala ki boyo zo kisaki boyo monde rankine ya passe yango kokana te otala no kana katanda ko natala ngo Rwanda ko ezika tozala Rwanda ko ezika donc 2021 na betia ko libako na 2021 na 2021 na ebite na bosa nanga bosa ta betia ko libako o vala na botali ki yepe na betia libako makasi na luka na côté da 2022 na sina bossa dans na limsaki dans na bossani benga ki c'est que na limbisio pour le moment na ebité na za problème na tanyo yo ebi tinga ebi na tinga tuni na nga na bana zo na mutu na mabe na nga mais na lingo kabwana mutu na ndenga mabete na kotika yo mais to soignité na zeli na bon moment to zanoni na tikio na créer makam na nga mona éviter na nga mais na lingo kabwana moment na kabona na lingo kabwana mutu te na voix élevée soit to bebana ki makambo yete faut to bongisa après ce qu'on a s'éloigné po balobi ni mutu aso salo mabe aya sengyo pardon bobongisi aya salo su mabe jusqu'au faut zoane mayele o kabwana nenga bien mais bota na kala musika au privé na makam na yo au privé na ayebate au privé ne loko oyo sala ka yi akende ko lukelo problème donc na sens wana bambi tanjonzi ka kala ba CD na lelo YouTube avantage est na YouTube bon avantage est dans YouTube parce que YouTube bimisi ba tebele en tout cas CD mais qui passe pour bima neti ba biso poto bima to bandana na ba ki danser vraiment binyo kati do keto mais o bomi to kiko to ka biso ko to basi to za moi chance ke mi bali pour moi ce ko ke ba kabelo lo même bali pe o ya moi mso jouer pe nzonzi nga pe ba pio loté ba pio loté le longa vraiment na boya na nga ngote na pinga na sepela na nga malgré même so ba problème et d'après bande ko na nga misus auto yeba ka teto yeba le lo na yeba pe Kovodor grâce à YouTube té na ina ndaku na ndaku kitoko makaso ndenda ka député mais mutu mo simple a vivre ne vine bien non faut qu'on dima na bona ke ko tonga ka muninga elo si muninga sai mala faut ko loba
Merci beaucoup. Ndako kitoko, ba verre kitoko, naza climat kitoko, libana moyo eza libana mais awa. Net na race na Paris. Na makasa marathon na Miss Motema Nanou. Tu vois voilà ba sponsor unique ya Rémi Kovodor. Tala Rémi Kovodor te. Nyo surtout ba grâce à YouTube. Donc ça mando tanga bato abaze belé o efongola bato ça pe bato belé to yé ba comédie belé ba bima par rapport avant tout ça qui ka limité ka bino wala kaka. Biso coup de pause ata la malonga boye. Boke ba tournage ba 3 jours. Tu ba leki o ba bino na sima bazana ba avantage belé. Ba na ba avantage ba koti na pete ba bimi na pete. Biso o sali boye o boaki. Boye vraiment ba diche ça na mona ba bobo wana surtout ba bobo wana ba souffrir ki mo bali nango siko. Ba souffrir bon ya pe tout tournage ka boza o ya ba diche ça obete là. Makolo kozonga makondo to bando ke lia fufu pa biso. To ye maman sa malambe biso ah pe à son âme. To ki lia pondu na so to lia pondu to kuta pa maman sam. Bobeta makolo banale mbati salongo kuna la salongo akati kuna. Mais voilà pour ça la bolingo ka musala. Siko 3 garçons entre filles monga. Ibali misatu ngara mwasi morongai. Na ndoto mona bango nyonso bon. Wazaki ma ba camarade nanga. Ba camarade nanga mabobo na sam na duchesse. Donc pour mon laquelle pour ba bima ba sali boye. Ngako na moni YouTube de bimisa sou makasi. YouTube mais ba YouTube moi bimisi makasi mais bon pena malunga te pas ba CD. La CD de game mami ça passe sa fille mais ba PCM sous $1000. C'est faux. Les sa fille mais mobimba $50. Eh, film mobimba $50 ah pour na rejouer. Pour na rejouer. Te mtafuta ma $1000 azate c'est photo de la vérité. Eh, $1000. Non. Na moment nezaki au tourner film aux $200. OK. Moni producteur ROya a aussi sur 3-4 films. Producteur mo sai atata 3-4 films à sali. Ezara bongo te so mutabi $1000 na mo ata mutase $500 ezalaka siko bato ba signaka contrat na Kilimanjaro. Omoni ezaka ba groupe ya ba mama na Obama Sarah. Mama Sarah oui. Ba mama Sarah nan oyo ba kenda voyager pe na bosani ba kombo na bango. Bango siko bazaka na producteur na bango aka linga ba tourner place mosu te. Ba pesa arini na ba kombo na Kilimanjaro ba no futa bango chaque fin du mois $500. Parce que bazala qui na contrat et ndenge nani Top Vision salaka ndé pas à salara bongo mais ba mona ke ba se retrouver parce que biso to saliam sous 3 films wana $600 déjà to salaka ba film aussi 6 semaines obani semaine nana aussi si kuna peut ne oza mbongo ce que zo mata par rapport ce que ezaki se pe ba kei bo vandi pe bo tourner te bo vandi ba bo tourner te ti ba producteur ba bando ya bo bandi sou mais ce qu'on a nzondi na YouTube tournage dans la rapidité. Ah ok. Et dans la rapidité malgré ça ba $50 wana mais bato ba survivre bato ba vivre bien. Ba relation peso kota. Ba relation kota ba vivre bien mais ça l'air rien malonga te mais ba vivre bien. Collier si faut le Canadien soit mutu mo ba ya uzonga. Faut de la le comme yo mo bengi pena be kene à Lambert zo Colline. Zo Colline yo avantage pena YouTube ya ngwana. YouTube aider bato belé puis c'est bato belé ba vie. Et puis c'est bato belé misala puis ba entreprise er déjà bona ba site boyineti ba kolo ba site ba collègue nanga et puis baza bato ba pesi misala bazo travailler ba futa moi te ke ba sungika ba congolais oui ezaka donc eloko aider ba congolais bato belé ba ebana te ba vanda ba ko travailler to mi ba compte à rendre na biso na caméra biso moto bomanaka pour ne lokoté pour ça natal pe lo ronto bomana na mona ngote mais bobo na la mais to bomanaka mais pour ne lokoté oyo bomande kono na TV tandis que ndeko na za pembeni okobenge pe na téléphone oyebisi pe makambo mais la bibi no pe soza problème na mutabengo na téléphone oyamba ite po zui da kando ti wana bango wana bato baboya mais ngane na za boy na préféraka na loba ki na garder na mutema si na lobi na se défouler muto ayeba le pourquoi ayebi na biso emsusu na opese temps à senganga pardon toi soit à se justifier yo pesi mutu temps se justifier to so kanikane bo sezeki na obongo te bayebisa okofo kuna za na tonga ki kuta lobai kuta na ndako no sala eboyebo siko na bo oyebiso tandis que yo peut-être lobai no na ndenga na sasa mabete mais mutu amemi likambo moni bato ba memela biso makambo bato to tambola na bango bato mabe bango nde ba boma ba comédien bango nde boma ba comédien bato balandaka biso akoya ba memili kamnde mususu kuna yo pe olobenga kovo otuna kovo ndeko nanga nini na sala ki mabe kovo azata ya ko expliquer que za bongo te yo boyi okangele kanda oleki na émission obandi ko finga ye
bobo na pone l'autre que voit ça l'autre donc on monnaie ça passe en 2022 et qui m'a mis ça tu vois que 2021 m'a créé les cas qui m'a comme les gars qui belé parce que 2022 en tout cas ni non ko nous balabande pour nous comme conseil par rapport qui botam en 2022 au bino mo za ba fan batara bino na erreur bino na bino mo mita na erreur parce que finalement to yé baté et araba fan batara bino na erreur bino na bino mo par rapport ya ba information nga vraiment ilo non singa na ba comédien bande ko nga bolingo omoni bolingo ezwa place nene ce mutana bolingo alingi ndeko na e po sale mabeza passe parce que espace à bolingo wana ezozwa espace munene na motema no donc pour kanisela mutu wana mabe endoza lo passe donc tellement linga ke mingi omona ka malamu na e eza passe au kanisela mabe tout tika sur le long nzamba sali ngolu oza peut-être na dimension moko boye omona bato o ba komi na niveau na te pamba parce que mokili eza très compliqué ti toza o toza lelo biso pe tobandaka na lelo te nzamba asali yo ngolu osimba ata $100 eza grâce eza na bato baoluka ata $20 ata $10 misusu obeta lisolo banda abotama na asimba yango te mais soki nzamba apesi occasion yeba ozala na bato zala motema malamu yeba kopartage la vie eza compliqué oyo nyonso tosalela oyo tokutango a tokotika yango batoku batonga baimmeuble batonga bandako basomba baavion bakufa batika donc nzambe ko ana ye juste soki atalisi panie na ngambu na yo yeba ndenge osalela yango kokoma te conflictuel oluka baproblème oluka baconflit bato bayaka kobondela mpo osunga bon bato bayaka kolelela yo nzambe mpe alingaka ne bongo te elonga na osengaka bolingo edomine soki bolingo edomine po oyina ndeko no ezala passe et puis bato bwino bolinga koyoka ke bayebisaki okinga na fingaki yo asalaki boye o azongisaki boye ale yo lingi liboke obandi kosalela kocréer un soit problème eza bien te biso tolakisa bato bamemela biso makambo ke biso toza ini tosala mosala moko toza baéducateur a masse toédikaka bato wana nde bazoya bayaka kotia biso na baconflit moko inutile ozwa conflit na ndeko na yo pourquoi tomona pe ba Nigeria tomona baninga na biso tosala ba mosala moko baosala makambo minene biso tozaka na ba conflit toaka na ba problème ye kuna na lobisaka ete ye tiliwa ya et bon après liwa ngo ebi vi musu ezela biso tokesani na vi wana po après liwa vi musu eza yo limité ka vino na liwa après liwa vi musu ezali siko yo pensaka nini après liwa na yo vino suki nde après liwa vi musu ezali fo oloba ko bongisa lolemo ko bongisa munoko soko yede muninga na yo ezate ke okabele onyoso yo zana ngo non okabele onyoso yo zana ngo ti vie eza très compliqué bato musuku to yeba bango te oyeba ka te ka mso ko tombwa ma oyepe bokamo okovokara na passé meta lelo te bolingwe le kanyonso ngelo na kolo baka bolingwe le kanyonso eloko to wela kanga na mona na ngango te pourquoi mona ngelo to wela te po mutu na mutu a vivre na kwena ye nzamba opambole na ndenge na ye siko ngana ko ina kovo po anini asalinga nini soki lelo aza bien nga funa kumisa ndeko na nga za bien po so za problème na ya osunga nga siko soki lelo kovo azui msusu abeti po anina ke ko panze ka sango te asala kibo asimba kikisi te kisi te ya le kuta kisi ezate na théâtre kisi ezala nango te théâtre kisi ezala nango kutu te ezaka nde musala ekende liboso c'est tout kisi ezanga bato balobaka kisi na ndima na nga bango te nandima nanga bango te poison eza nango kaka mokili eza ya kobeba motema mabe koma mingi fo komibatela ka oyebi mutu vandi na ete komibatela nzambe pa batela yo oyebi kena ke sika boye vers nanga na otika te eza te kena kangi remi mutu akopoisonner nga non nazaka ko se protéger à vers nanga na temi na ke nango ozomona po ezaka te mutu théâtre mutu mususu omoni biso bato basala confusion onde konanga bata théâtre nde baboma bango na bango te biso toza exposé toleka na TV totalama de partout et puis tozwaka bapele bato mosusu oyebi ete mpo mutu azwa yo eza pete parce que tolengaka soki apele moko ebengi yo soit okute na relation moko oyebi te aye mission na vie na yo faut ozala prudente faut ozala prudent
donc oyebite parce que biso de toloba bon soki mutu musu azete na kanda na yo peut-être ayoka ki osola ki na mobile na ye peut-être ba benga ki yo yebi na ote akaneli akasika ke yo ozambala na ye na osale mabe na osale bo na osale bo ako utiliser ka babatu ka bo benga ye boko se ko ya na ile cadeau ba cadeau empoisonné pe zali ba cadeau empoisonné zali yo faut mi batela to le karana TV to za exposé donc to za exposé wana po mutu sa biso mabe eza pété eza pété côté kandeko na ote côté kandeko na ote zo seltan ndeko na bombango so mo ndeko na sali mabe lukaye sola na ye awa grande compte nam ndeko na za mabe litomba te ba oyina ndeko no wana pa ba peut-être ça fanatique na za moi 10 personnes balingaka ye moi 10 personnes na mawa et le ba kimi ah pas obomié ouais monsieur 10 personnes na paix ou batana ce matin la biso ba benga biso amiso benga kofu abenga yo benga mais abano longola ba oya mabe banjo longola bino e yaza moi mabe ayiki matanga baninga te yaza mabe azaka boyo point c'est pas gentil. Merci beaucoup, en tout cas, c'est pas gentil. Merci beaucoup, na Maradona, Miss Moté Mananou, Miss en tout cas, sponsor qui est Rémi Kovodo. Merci beaucoup, na Batutu Bolinganga, beaucoup continuer Bolinganga, Bomoni, tout solo bien, tout tongité, tout fingi moutouté, tout même bien, on m'a mis des mieux pour cancer la raté. En tout cas, tout solo bien, ma mis ça, ouais, c'est tout solo là. Oh, na émission, na biso, tout solo, lui, moi, d'ambou, hein, maman, ni, plateau, calamité, là, yo. Solo li na ba invité na biso ndeko Kovodo na sola na bango. En tout cas merci beaucoup na famille Libota Mobimba de beaucoup soutenir nga Belleville Candila patrona. En tout cas boza penebele au Kovodo alinga mingi. En tout cas Christian, minute pour ça va non? Minute pour ça va. Pour to lobi penya famille Libota boko baka na soutenir Kovodo ya bino. Famille Libota. Ah wa. Na ko koloba bango mingi yango wana. Ndina bakiseli oboy. Na malanga. Plateau na minute etikali ya yo. Les amours na bino ba mama au ta la caméra au conseiller ba mama mwandambu au pesi mbote ndam na bato yo lingaka après to si na biso émission na télé na comme la plateau comme na yo na kabeli. Merci. Oh là là. Na loba kovo. Loba ya na moya yo. Donc merci de votre linga plateau et on le barak babi 8 mars eza mwana biso ba mama. Oyo topesaka vie topesaka bomoi biso nde tobotaka biso nde makambu bavaloriza biso talaka bapesa biso moi jamais oyoka moi de père moi de père na yoka teka moi de mère moi de maman donc maman bapesa biso bavaleur donc valeur bapesa biso na nzambe moko ndimango na nzambe moko ndimo pa lingango donc to se minimiser te to mimona inutile na société te moi si qu'on s'est baissé tête té donc on s'est baissé la tête té donc comité kate basaka na yo peut-être pour na kozanga peut-être pour na ko passer moko quelconque non moi si aza oyo tongaka moi si aza oyo apesaka vie komi mona inutile te na société ngana opesaka conseil na ba maman nyonso ya monde entier. Ba mokili moma de partout ezala o aza chege ezala o aza nani vie est très compliquée peut-être le lozo ba difficulté le lozo vivre vie morobo ya pasi ya kolelo mo loko za limité za lisungité na yeko ta soka Jésus Christ aza papa ya batu nyonso il est le Dieu de tout le monde donc à soki omoni sika o suki taila nzambe yene mopesi na nyonso nzambe abikisaka akangolaka abalisaka apesaka abombaka donc lo na yo lobakaka nazo encourager na ba femme o babundaka ba femme commerçante bo baisser la tête té malgré ba difficulté qui dans le monde mais tozo ko ba toujours na soutien nzambe tokolonga. Moi si même nandaku ba femme de foyer boyika piko na ba na bino bo apprendre bango toujours o eza ya malamu ya mabebo boya to tika ko se détruire biso moko inutilement parce que biso ne to salara fondation za la base eza moisi quel que soit le loza à libala on se retrouver na libala on a ba difficulté mobile on a tromper yo mobile na o ça va n'importe quoi ko détruire via bana na yote
biso to yiba maman na biso akala ba vandaka na mabala po biso le to kola tous en encadrement puis une éducation. Donc éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Donc bonne fête et de bonnes choses à tous les mamans basinde makambu parce que so kotali mobali sa moi si azaneka elopamba. Donc moi si napesa ka mobali formé moi si nda sala ka nyonso puis nde bazala ka na ba mibali ba ko vivre te sans biso. Donc pour moi la cause na valeur ba minimiser oti quel que soit ici kozali quel que soit l'endroit oza quel que soit la difficulté oza ko passer ko se sous-estimer te comment on a utilité luke le roman ko salami pesa formé pour ba respecter na société. Donc na bande ko nga ba ninga nga ba collègue en tout cas na ko encourager bino pe ko beta bino maboko bravo surtout Nathalie ba maman o lelo bazo ko avancer bazo prospérer na musa na biso lelo so Nathalie ba site bande ko nga ba Barcelone ba Belvikanda Dinana la douce Sila Bisalou Irsit Pechanga Bijou la reine Mama Via Nani Tumba ya Gabi na biso donc bosé belé na ba on atangité na so encourager bino toujours à l'avant na musa na biso bo baisser la tête te bo apporter oeza ya malam pour na peuple pour na bande pour na biso en tout cas na moina sukiwana bonne fête à tous les mamans na profiter ko pesa mbote na batutu balinga mami sa chama ya bino yoyo mami sa chama yo pesa mbote na bande ko na ye na baninga na ngari Kalengol la mère de 5 na kati ya Paris na pesi ba gros bisous Fanny Katako ba bisous na yo na pesi mbote na ngana Niclette Landu Tanya Putu mwana bato ya mama asiatique Azia mama na pesi mbote na ngana Belinda Belinda de mon cœur Belinda Lombe na pesi mbote na ngai na Benita Chanda ici kozali na mboka Malili ma grande sœur tu me manques beaucoup hein loin des yeux près du cœur na ninga coming ya eu la carte ya aimé beaucoup qui yaya de yaya en tout cas ba oyo na pesité bo tenir nga rigueur je vous aime même à passant na linga bino makasi. Bonne fête, bisous, bye. C'est bon, merci. Joyeux anniversaire à toi, mon bébé, Michel-Ange Kamwingele. Babi, une année de plus, ça s'est fait, c'est ton jour, bébé. Il faut bien profiter de ton jour, hein? Babi, Nzambe, yalo, la oya commission na mkola, lelo, to pese ka matonzi. Kolo matonzi, matonzi. En tout cas, profitez de ton jour, hein, plein de bonheur, succès, élévation, grandeur. Hein, au-delà de ma pensée, je t'aime beaucoup de la part de ta maman chérie, Mamie Sachama, qui te souhaite que du bonheur. Bisous. Mouah.